Mbote, peuple congolais. Ba résistant nyonso na monde entier. Congolais nyonso bisiko zali. Oyo video na ye lelo na ngana sa video te me na ye kosala video yo. Mbang parce que makambo a Congo na minute ndenge to komiko. Lokuta oyo batamaki e komo bima na poasa. Lokuta oyo yaki na sincère. Ebimi na poasa vérité ye kangi yango. Toza lisusu na temps ya ko perdre te. To komi na temps siko ya ko telema. Peuple congolais bo telema partout bisika bozali. Mboka wana mabele wana eza ya biso. Mabele ya Congo ezali ya biso. Toko tikelaka yango mutu te pe eteni moko ya mabele kokende te. Eteni moko ya mabele kokende te. Bino bandoki. Bino bandoki. Toko suki sabino na kombo na Yesu. Ata boboy kombo wana. Tout genou fléchira. Na kombo wana. Boko yoka kombo na Yesu eza ko frapper bino bandoki. Pourquoi bolingi kombo na Yesu te? Bolingi kombo na Yesu te. Oza ko parvenir ko finga Jésus aza fuati. Omoni kindoki Au nom de Jésus. Tout genou fléchira boko suka. Boko mina suka vérité ye. E ye ko kangabino. Bafana kuiti. Vérité ko kangabino. Ba tribaliste, vérité ko kangabino. Bato ba sentiment, vérité ko kangabino. Bolinga te. Eza na mutu moka komelinga na message mama mungala. Bino bozo bundaka na ba réseaux sociaux, bon mko réseaux sociaux ko zalate. Wana peda argument yo pesi ya yo. Ya faible modèle wana ata na sonite. Réseaux sociaux ngo eza biso batu to sala yango. Eza bango moko ba mindele ba okangango ka pona biso. Ozangi likambo akoloba. Vérité frappée yo tellement vérité frappée yo koki yango te. Parce que boza on est belé ba fana kuiti bozo koka vérité te. Bozali belé wana bato ba sentiment bozo koka vérité te. Bozali wana belé ba tribaliste bozo koka vérité te. Mais biso toza na vérité. Nga naza na vérité. Nazo bundela mboka na nga na bosolo. Nazo bundela mboka na nga te po mutu abetela nga maboko. Nazo bundela mboka na nga ite. Po mutu akumisa nga. Na besoin mutu akumisa nga ite. Parce que wana eza mabele na ngai. Mabele oyo nga na yaki kokuta. Mboka na nga ona botami na kolu makundi motolu na nga. Nakoki kotika yango jamais. Bozolo banabiso bokita kuna na Congo bokelo ko bunda bomoni bosuki. Mboko to vandi ya France, Charles de Gaulle akendeke exil tina Brazza, akendeke exil tina na Londres, abundela kamboka na ye na musika. Bozangi ba argument bokoyoka soni toko lemba koloba te. Ti peuple wana kokoma éveillé. Ezo soa bino bokomi na suka po boza ba fana kwiti. Boza ba tribaliste. Boza ba sentiment. Boko suka. Bozo bundela Congo te. Bozo bundela nde batu. Soki balobi na mutu na bino bo siriki. Boko sirika ti boko toboka. Ba politicien ba kedeki po na bino ba yebi bino. Eya maweza soni. Kochana kanga ba commandant na besoin ba commentaire na yo te. Yo ya kofinga Jésus, ola balanga mama mungala, Jésus yo lobi akokango na mboka, Jésus ya mbandaka ou bien Jésus ya fuati ndoki. Wo ndoki yo mtochela kinga commentaire wana za vrai ndoki obimi na poasa. Pema oyo zo pema mutapesa yo nzambe. Mupepe oza kozoeza ya nzambe. Ndoki bobimi tina ba réseaux sociaux botondi ebele. Botondi ebele na ba réseaux sociaux boko suka. Boko suka. Peuple congolais lo konga na yelelo. Omoni makambo ya Congo. Makambo ya Congo. Tolongola ba sentiment makambo ya Congo eza makambo tokomi na déjà na polele. Vérité nde eza kokango na Congo sans vérité. Vérité et nani lukute kokango la Congo te. Na ye parce que biso nyonso tolandi
conférence de presse oyo Martin Fayulu asali mutu nyonso to alandi yango ate nzamba lola merci Seigneur ndenge ko baekaye komi kokweya biso ndenge ka nazoloba bavideo nazosala eza na bato mosusu bakosepela te baza ebele toyebi bango me ngai ndenge nazali nazoyebisa bino à l'avance nayaka kotika mutu te na ngai nayaki te mpo nabetelaka baninga maboko nayaki te mpo namemelaka baninga basi basaki nayaki te mpo nazalaki zengi ya bato nayaki te mpo namonaka bato mosusu bazodondwa bato mosusu bazomema bango na banini ngai nayaki te mpo na kotalela bato oyoki ngai naza mwana Congo naza mpe na besoin ngai mpe na bénéficier bana na nga bakoko na nga babénéficier bino soki boyaki kotika balider na bino etali bino soki boyaki bobetelaka bato maboko etali bino oyo asali malamu tokolo basali malamu oyo asali mabe tokolo basali mabe yango nga na ye surtout mpo na conférence de presse oyo Martin Fayulu apesi papa Martin nabengi yo papa na respect nyonso oyo nga na kopesa yo Martin Fayulu naningi na tuna boyebisa biso vérité bino bapoliticien ya Congo po toza lisusu kokende na de gauche à droite te tokokende tout droit nalingi na tuna boyebisa biso balider na biso bapoliticien na baopposant naye kotuna peuple congolais aza kotuna eloko nini alias nini bino bosala na barwandais oyo biso peuple toyebi te alias oyo bosala na barwandais pacte bino bosina na barwandais mpo na Congo badilo bino bosala na barwandais mpo na Congo ezali nini oyo peuple aza kosibir boyebisa biso vérité bokendeke na Genève kosala nini eloko nini ebombani entre bino na barwandais complicité nini yango bozali nango entre barwandais Martin Fayulu boyebisa biso vérité parce que tokomi na ntango ya vérité Congo ezali mboka na biso na yo ozali congolais ya mama na tata ozali mumbala mama mumbala tata mumbala oza congolais boyebisa biso bino nyonso ezala yo Jean-Pierre Bemba Muzitu nakotanga mususu wana soki Soriano te po aza congolais te bino bato bolinga kokomisa congolais mais aza congolais te bao nyonso tu baza nsima ya Kabila wana bamokolo wa pombo bamakila balokondo bankema bao nyonso tu bino nyonso bapolitisien ya Congo na kati ya FCC na Lamuka bana ya Congo boyebisa biso vérité pati oyo bino bosina na barwandais mpo na Congo boyebisa biso vérité akoro bino bosali na barwandais mpo na Congo Martin Fayulu pardon s'il te plaît parce que toza ko comprendre lisusu te ou bien bozali ba opposant ou bien boza ba leader à solo ou bien boza ba politicien comment tokoki kokoma na niveau oyo ninyo boyokana na ba Rwandais po na Congo parce que nyonso komi komona na polele boza lisusu na place moko bokoko kima biso te ata kutu boza bazoba po biso te biso peuple te batutotindaka bino bokende kosala politique bino boko sala na ba Rwandais eza politique nini toko comprendre te osali nini conférence de presse batu babima le 14 ba marché pour la contre-balkanisation lelo nde boya koyeba ke balkanisation eza na Congo. Est-ce que bolobela kamaka ba balkanisation siko tango yo sali conférence wana pourquoi otanga ka kombo ya Ruberwa te Martin Fayulu pona nini oza kotanga kombo ya Ruberwa te otanga ka kombo ya Ruberwa te
Zoé te botangaka kombo ba Rwandais te. Kombo ya Bizikimara botangaka te. Ya Moïse Mwarungabu botangaka te. Ya Hippolyte Kanambe botangaka te. Hippolyte Kanambe azongi sénateur à vie. Bolobeli yango te. Botangaka yango te. Pourquoi on dénonçaka? On dénonce Roubaix Rouate. Oyo azali botia ministre ya décentralisation. Oyo azako kende kosa la balkanisation. Otangaka kombo na yete pona nini? Peuple congolais. Pourquoi on sali conférence ozako dénoncer ba Rwandais te pona nini? Otanga bo dénoncer ka ba Rwandais te pona nini? Boyebi yango bien. Roubaix Roua. Azako zo contrôle na Congo. Martin Fayulu, pourquoi bozako kokate? Bozako kokako dénoncer ba Rwandais te pona nini? Otangi kombo Roubaix Roua te. Otanga kakombo ba Rwandais te. Boyebi eloko nini boyokana na ba Rwandais. Parce que ba mindele ba yebisa bino clair, peuple congolais ba mindele ba yebisa bango tout ba politicien wana. Soko ningozo pouvoir, faut okende pa ba Rwandais parce que to pesa pouvoir na Congo na maboko ya ba Rwandais. Yango wana moyeba dénoncer ba Rwandais ya te. Ba kendeki na Genève. Biso to nyokwami ya pamba. To bundeli vérité des îles ya pamba. Ba yeba ki yango. Ba kendeki po ba kosa biso. Ba kendeki po ba kabola ba pouvoir na bango. Ba pesa liboso Félix 2 ans. Après ça, ba pesa Félix entre Fayulu ou bien Jean-Pierre Bemba ou bien Mutumususu. Entre ta Rwanda bazaka kawana. Boko kosa biso lisusu te papa. Boko kosa biso lisusu te. Bozaya biso te. Bozaya nasima ba Rwandais. Parce que bozako koka kotele mena ba Rwandais te. Bozako koka kodeneso ba Rwandais te. Tokende na élection anticipée ya nini? Na kati occupation élection ezalaka te. Na kati occupation dialogue ezalaka te. Na kati occupation réforme ezalaka te. Sortie de crise ezalaka te. Boko kende yango na tango pays ezala occupé babandi déjà kokata babandi déjà kokata mboka ndambu. Élection nini biso tokokende nango. Nyoso tu wana nini bapesa bino mutu na rôle na ye. Lokola bayebi ke yo peuple aza sima na yo bapesi yo rôle ya Etienne Tshisekedi kende sala conférence là ni sa peuple wana pongi kosa kobimisa peuple wana libanda. Donc mercredi yo kobimisa bato libanda batamboli pacifique. Martin Fayulu boza komona bolobi boza ba opposant. Ba Rwanda bazo boma batu. Boloba kelo côté bazo kata batu bakingo. Boloba kelo côté ba Rwanda bazo contrôle la Congo. Baza ko boma biso. Ale biso toza na besoin. Totele mapona mboka na biso bino bozo bimisa biso pacifique. E bongo mboka na biso. Toko récupérer ngom kolonini. Toko récupérer Congo mukolonini Martin Fayulu. Bobanga Nzambe. Banga Nzambe. Nzamba zo mona bino makambo zo sala na Congo. Ba pesi bino mutu na ron na ye. Yoko bimisa bato pacifique mikolo yeso tu. Bo bimisa ka bato pacifique entre te ba Rwanda bazo boma. Entre trois pays qui ezali balkanisation zo salema. Entre te ba Rwanda ba kangi nyoso. Ale bino bo bimisa bato pacifique. Ya solo bolobi ke boza ba opposant. Ya solo bolobi ke bino boza ba leader. Na kacha mboka wana ezalaka makambo bina bazosala bobibisaka bato kaka pacifique timu kolonini ozobimisa bato le 14 basala pacifique après soki bomarché ale bato bazongi na bango na ndako bana kini bobima na bino te bakobima baza bazoba etali bino bobima le 14 wana te bopanzana nga video oyo bobima na bino te eza nango na impact moko te batindi ye mbangu alalisa peuple pongi parce que bamoni peuple alinga tomboka yango bayebise kende sala nini boyoki ya denonse ata Rubero boyoki atanga kombo Rubero bango nyonso tu bakende kosambelaka na église ya Rubero aza camarade na ye mutu nyonso to ayebi toboyi makambo ya pacifique toboyi makambo ya ba élection na bino toboyi makambo ba réforme
Posa na biso ezali, ba Rwanda ba dégager na mboka na biso. Ba Rwanda ba dégager na mboka na biso. Martin Fayulu ya sola bolobi boza ba opposant. Tina niveau. Ba chinois ba komi ko senga mabele ba pia bango mabele na Congo. Boza wana bozo tala. Ba chinois ba komi ba to PPRD. Boza wana bozo tala. Ba india ba ko maltraiter batu. Ba chinois ba zo boma ba congolais boza wana bozo tala. Ba libanais ba zo maltraiter batu boza wana bozo tala. Bolo ba kelo komo kote. Donc bino ba bimisaka biso ba bimisaka batu pacifique. Pacifique à l'okuta. Pacifique à l'okuta. Peuple congolais bo bima na bino te. Eza makamba l'okuta. Boko yoka bango ta mukolo boko te bakotanga komba ruberwa. Oh musu Jean-Pierre Bemba baloba yekutu akoma ko déjeuner na eka na kingakati. Yekutu akoma na kingakati. Nyoso biso tolobaka ekota ka ekaka ibimi ekaka il s'en fout na ba congolais. Jean-Pierre Bemba il s'en fout na ba congolais. Ya solo wana Martin Fayulu bino bana ya mboka Rubero aye Rubero azoza contrôle la Congo Rubero abotie ministre de décentralisation Martin Fayulu Rubero azana ba avion azu ba avion na mbongo ya sombela ba avion mbongo ya sombela ba avion wana azu yango na Rwanda bango yo moko mwana kolomboka ozana eloko nini eza na Jean-Pierre Bemba azana eloko nini eza la mokolo wa pomba za neloko nini eloko ni ba Rwanda bazo pesa bino donc bokamati mboka bondimi bo pesa ngo ba Rwanda ba diriger bino ka po ba pesa ka bino ba nini ba pouvoir ndenge ba uti ko cha Félix bandome Félix lobi ba ko cha yo me bango bazaka ka wana bango batu ba ko diriger bo zako koka ko tele mate po bo benga na ba Rwanda langage na yo il fallait zonga na peuple wana zalaki sima na yo peuple on appelle ça qui ont confiance. On sait un langage moko codé. Jamais comme tellement loba boye. Peuple congolais to bima. To benga na ba paya. To benga na ba Rwandais o ba occuper mboka. To benga na Ruberwa. To benga na yaza Rwandais. To lingi yo to yoka yo na ba conférence ya bongo. Tant que ça on dénoncer Ruberwa te ba Rwandais te. Oza ya biso te. Ezali net et clair. Oya ko finga fingi. Oya ko mona mabe amoni mabe. Makambo se komi na suka ba ikaye kwei. Na tango makila. Ezo sopana na kati ya mboka wana. Makilo ezangi justice. Milimo abatezo telengana. Milimo abatezo telengana. Ba Rwanda bazo boma bato mikolo nyoso. Mikolo nyoso tu bato bazo kufa. Mais yo yaka ko bimisaka batu na Pacifique ya lukuta. Eloko nini bino bo sala na ba Rwandais. Oyo bolingi pays wana ezala liberté. Eloko nini bino bo yokana na ba Rwandais. Eloko nini bo kokoka ko dénoncer ba Rwandais te. Bino nyoso ezaka yo moko te. Bino nyoso ba Congolais boza na kati ya gouvernement wana. Bino nyoso tu ba Congolais. Boteki mboke pa ba Rwandais. Po ba pesa ka bino ba miette. Rubero aza nani? Rubero aza Rwandais. Martin Fayulu Rubero Rwandais. Oza kokoka ko dénoncer Rubero te. Rubero Rwandais. Hippolyte Kanambe Rwandais. Zoé Rwandais. Jeannette Rwandais. Bango nyoso tu ba Rwandais. Boza kokoka ko benga na bango te. Boko ka ko teleme na bango te. Ba pesa ya role ya Etienne Tshisekedi. Oya ko lali saka peuple pongi. Okosi to komi na suka. To komi na suka. O me mabiso na élection anticipée ya nini? To na besoin d'élection te. To za na besoin ba réforme te. To zali na besoin ya ba soki ba sortie de crise te. To na besoin ba Rwanda ba dégager. Pourquoi mon coca coloba yangote? Pourquoi mon kotelema teke botelema? Bana mboka botelema. Tobenga na ba Rwandais. Payer ezali occupé. Mboka na biso ezali occupé. Pourquoi boza koloba yangote?
Ozako koka koloba yango te pona nini. Biso te peuple batu to tindaka yo. Batu na balobi nini yo? Bongo bino bolingi bakanga ye kende na CPI. Biso batu to tindaka yo. Okende kosala politique. Siko soko zako banga okende na CPI. To boite. Eza mabete. Mais pourquoi ça c'est la politique? Tika yango. Tika. Renoncer mbala moko. Tika yango. Eza wana te boko sakabatu. Bozo mona makilo eza kotanga. Makamunyo sote zaka na avantage ba Rwandais. Ba Rwandais kaka bazo longa. Ba Rwandais kaka bazo longa. Peuple wana sikoyo election yozo songa wana soki anticiper wana. Ezali na avantage ya peuple. Eza na avantage ya peuple ta. Eza ka na avantage ya ba Rwandais. Boko kosa biso lisusu te. Peuple congolais, bana ya Congo, bobima na bino te. Soki boko bima. Pona kobenga na ba Rwandais. Soki boko bima. Bokende na ville, botumba magasin ba indien. Botumba ya ba libanais ya ba chinois. Bobenga na ba chinois, bobenga na ba paya nyonso, o ba occuper mboka na biso. Soki kaka po ezali pona boko bima mercredi bo marché pacifique ti bozomi na bandako. Eloko moko te, ba Rwanda bazo seka biso. Ba Rwanda bazo seka biso. Eza makambo ya lukuta. Bokendeke na Genève, boyebaka makambo nyonso ndenge koleka. Onyokoli biso, tobundi bitumba, tosali nyonso tu boye. Yo boko kutuko, ozata kuna te. Nzoka boliaka na ba Rwandais. Nzoka boza ya ba Rwandais. Ba faux opposant, ba faux leader. O baza kokoka ko défendre mboka na bango te. Oya kokosa biso. Oya kokosa biso ke bobima to sala marche. Bobima to sala marche contre balkanisation. Pourquoi si peuple te ke bobima to sala marche ba Rwanda balingi ba boto la biso mboka Ruberwa alinga sala balkanisation. Kombo ya Ruberwa. Okoka kotanga ngote pona nini? Interview moko basala yo ba vidéo ezali partout. Ba posa yo question soki politique namba za congolais. Ondima olobi politique namba za congolais. Ya solo bana ya mboka. Zoé azana avion. Bongo yo zana nini? Jean-Pierre Bemba zana nini? Bino yo sotu bozana nini? Nyo sotu wana kapo batia yo na pouvoir. Batia yo na poste. Batia yo kozalaka président, ozalaki ministre. Oyo Chilombo asali njoka bino nyonso bozako sala biso bozako sakana na esprit na biso me bokolonga biso lisusu te. Bokolonga biso lisusu te, boza ya biso te. Boza ya biso te. Boza ya ba Rwandais. Boza ya ba Rwandais, boza ya biso te. Toko croire na bino lisusu te. Bato bakotika na sima ya ba parti politique etali bino. Bato bakotika na sima ya ba opposant etali bino. Bato bakotika na sima ya ba leader etali bino. Nga na bimi nazali sukuna te parce que lokuta eleki trop. Comment ba Rwandais bakoki konyata bino bana mboka bozana boza kokoka kotelema te po bobenga na bango. Eloko nini boyokana na ba Rwandais? Dil nini bino bosinyana ba Rwandais? Boyebisa biso polele. Toyeba eloko nini boyokana na ba Rwandais po na Congo. Makile za kosopa na mikolo nyonso. Makile one zangi justice. Makile one zo telengana. Ba Rwandais ba détruit Congo. Ba Rwandais ba yeti na niveau ba chinois ba senga mabele. Ma Rwandais ba yeti na niveau ba botoli bandaku nyonso na Gombe. Bango ba Gombe komi ya ba Rwandais. Ba chinois ba ko dominer. Ba indien ba ko dominer. Ba libanais ba ko dominer. Ba kolombo ka baza ko souffrir. Ba chinois ba zo boma ba congolais na kati ya Congo. Ata opposant moko ko telema ta défendre loba. Ba indien ba za ko boma ba boma ba congolais. Ata opposant moko ta zo telema. Ba libanais ba zo nyokola ba congolais. Ata opposant moko te. Lukuta boza ya biso te. Boza ya biso te. Boza ya biso te. Boza ya biso te. Conférence na yo wana osalaki jamais.
oyo atangami opposant akoki kosala conférence ya bongo te odénonce eloko moko te tokocroire na yo te peuple congolais bobima te peuple congolais botelema makambo nyonso ezoleka na Congo bayebi yango bayebi makambo nyonso te ezosalema na Congo. Félix Tshisekedi bino bato ya UDPS eza mawa eya pasi bolobi makambo oyo ya Minembwe ebanda depuis 2013 Fachi ayebaki te Sonia eza Soni Fachi ayebaki te toboyi te mais lelo pona nini na 2013 Minembwe ezalaka tombe te kotombe kaka tango Fachi akomi président ya Congo tango Fachi akomi soi-disant président signé bakor badil barwande bakoma partenaire na ye alobi banyamulenge baza bakongolais apesi bango mabele wana po yende mutu azali gara ya nation soi-disant tango aye kokuta yende mutu akokwesa mibeko ale bolobi ke Fachi azalaki na Belgique Soni sikoyo mboka wana na odirigant bino bolobi bino bato bodirijaka mboka pouvoir eza na maboko na bino sikoyo Minembwe yango wana balingi bazwa yango bakanga yango po bakozwa yango te Fachi ayebi yango te aparveni kokende kuna kokosa badepute ya Kivu ke akwanile yango po avant makambo wana nyonso to esalema signature asuka ye mutu akosinye Rubero alobi aye pamba te ake na Minembwe pamba te akei na corps ya président ya république sikoyo bino bato ya UDPS bosuka moni boyibi bokendeki kosala bokosuka botelema bana Minembwe bana Kivu bana Beni botelema akwanile eloko te mission na bango ezali ekosalema kala te bazolinga bakwesa batambola na babeni makambo nyonso babotola bamboka wana nyonso akwanile eloko te lukuta tolingi eloko moko te toboyi bakonferensi oyo wana ya pambala tolingi révolution esalema na kati ya mboka na biso barwande babima bakende bino soki bokolanda barwande bosimba bolanda barwande me bobosana yango mabele wana soki bonyataka yango soki mabele wana pema oyo boza kopema na kati ya mabele wana eza ya nzambe pongi bozolala bino nyonso tu bapoliticien oyo nyonso tu bozali complice ya mabele wana nzambe akobala ye bino nyonso tu boza bandoki boa bato lukuta bokosi peuple wana bokosi vérité ye toza na besoin ya baélection te na kati occupation tozali na besoin moko te ya baconférence bosala baconférence soki 54e conférence oyo bolingi bosala ezalaka na faveur ya peuple eloko nini eza na faveur ya peuple na kati ya mboka wana peuple azobénéficie nini na bagouvernement na bino peuple azobénéficie nini na bacorps na bino na badile na bino peuple wana azobénéficie na nini oya kosala conférence ya lukuta bayebi so babi kende mbangu kende kokosa osali yango kapoti kosala sako dénoncer Ruberwa jamais bana kini bobima te na bapacifique bazoseka biso Félix ake kuna na Goma après wana yena Ruberwa bake hotel moko bavandi bazomela ba whisky yena Ruberwa na Goma bazomela ba whisky yena Ruberwa na batu na bango bavandi bazoseka bazosepela bokasi baomona biso bazoba toko koma na niveau ya bwepona nini oyo baopoza ya ndenge nini oyo baopoza oyo balobi opoza vrai opoza boza kokoka kodénonce te bavrai baopoza boza baopoza te bozali baventurier boza baopoza te barwande bazosakanela bino Ruberwa rwande tuti azosala makambo na nkombo takoloba na Ruberwa aza te aleboloba boza baopoza te boza bato lukuta tokoyoka bino lisusu te peuple akoyoka bino
bakoka bino bafana kwiti na bino, bato bakoka bino bato sentiment, bato bakoka bino ba tribaliste. Mais biso tozali po na Congo, oyo nyonso tozo bundela mboka na bosolo, na kotika la kozala tribaliste te. Nazalaki na sima na yo à 100% parce que yo muto gagna ki l'élection. Nzoka ne ezalaki ba mensonge. Ezalaki ba mensonge. Boyeba ki makambo na bino boko sala, bo partager ki pouvoir na bino depuis na Genève. Boyeba ki makambo ni osali. Alors ngana yaki ko sala vidéo mbang pour le 14. Bobima te, bana kini bobima na bino te. Eza passe ya pamba, bala lisabino pongi. To boy na biso ba pacifique, to lingi to sala révolution na mboka na biso. Ba Rwanda ba kende. To boy ba pacifique, to boy to lingi pacifique lisusu te. To boy ba discours ba dollar. To boy ba discours na Sainte-Thérèse. To lingi ba discours na Stade Kamanyola. To lingi ba marche na boulevard du 30 juin. To lingi ba langage na bino changer. Ce qui boza pendant na peuple, ba langage changer. Tant que boza ko dénoncer ba Rwanda te boza ya biso te. Et là konga na yaki ko yebisa bino kaka yango wana. Peuple congolais fungola misu. Peuple congolais fungola misu. Toza na tante. Toza na ini biso nyonso. Biso nyonso bana Équateur, bana ya Bandundu, bana ya Bakongo, bana ya Kasai, bana Katanga, bana ya Kisangani kuna. Ba nyonso tutobi masima ba politicien wana. Tobi masima ba parti politique. Eza ya lukuta ba yokana na ba Rwandais. Eza nango ya lukuta ba mensonge. Tobima. Oyo nyonso to iba zo bundela mboka na bosolo. Telema. Contribuer. Makambo sale mambala moko. To sina na bango to boy ba pacifique. To lingi pacifique te. To boy ba pacifique na bino. To boy ba réforme na bino ba sortie de crise na bino. To boy ba dialogue na ba Rwandais. To lingi ba Rwandais na mboka na biso te. Ba Rwandais ba dominer na nyonso. Biso to zalaka en échec. Ba Rwandais kaka bazo gagner. Makila peuple congolais kaka ezo sopana. Muta ko défendre makila ne azate. Muta ko défendre makila wana azate. Trop c'est trop. Tokomi na suka. Yango na yaki. Na eko sala kaka video oyo. Boye bisabiso. Ba politicien. Accord obino bo signala ba Rwandais. Accord wana eza nini. Oyo peuple azako subir. Oyo peuple azako souffrance. Oyo peuple azako nyokwama. Pays nyonso to mokili bazo nyokola biso. Ba Uganda bazo boma biso. Ba Rwanda bazo boma biso. Ba Tanzania bazo boma biso. Mindele bazo boma biso. Boteki Congo pona nini? Boteki yango pona nini? Eloko nini bosala na ba Rwanda? Oyo batami na sima. Oyo bozako kokate. Akor nini bino bosala kila ba Rwanda lekeli bino bakangi bino singa na kingo na maboko na makolo. Boko kako se défendre te pourquoi? Boko kako dénoncer ba Rwanda te pourquoi? Pona nini? Bobimi na poisa. C'est fini. To banda ko sala vidéo mikolo nyonso. Peuple congolais botelema to la takanda. Tozala ba politicien te bazate. Oya kotia elikia n'Équateur kuna ata basasi batu. Bokomona ta leader moko Équateur kotelema te. Na ba Kongo ata babomi batu bomona ka batu batelemaka. Ata kuna na Katanga ata babomi batu. Muta kotelema zate. Bango nyonso baza ndenge moko. Bayebani bango na bango tango bakendeke Genève na bango. Pourquoi makambu ya Congo bokere kozwa solution na Genève? Mukolo nini bamindele bakokere kozwa solution ya Europe kuna na Afrique. Boyaki na Genève kosala nini? Boyaki na Genève kokabola pouvoir. Boyebaki deza bapesa kibino. Toyebi yango se bimi na poisa. Boko sabiso lisusu te. Marche pacifique tolingi yango te. Marche ko salema mercredi wana. Eza n'impact pona kolali sa peuple wana pongi. Boko marche bo marche ale bozongi na banda ko sili. Nye babomi moto boko zwa biso te.